Akabolaka. Alleluya. Tozobenga mama na biso Anne Mbula, ntango azotelema po atémoigne. Tobeteli Nzambe maboko makasi. Alleluya. Ndenge namona bilongi moko esekaseka kozala mamama biso mbote na nkombo ya Yesu. Nga nayeba pasteur Mongu kala, eh? Nayeba ye kala, ça fait beaucoup d'années. Pasteur Mongu aza l'un des rares pasteurs oyo mobali na nga aza compliqué na kosala Nzambe. Mpo nayeba sala Nzambe vraiment, ayebaka te abi tebaka kutana baaventurier to bajeune na mikie wana. C'est parce que Mongu ekonza ye mokie makasi, jeune, mais akambo nga na solola pasteur moko boye mokie boye makasi, mais tutaka mais yo solola pasteur oyo nini? Nayebisi ye aza mokie, naza mosusu na miso ya bato neti mama moko alobi awa, mais na alola akozala monene. Nga na kaka, il est grand, c'est un grand, c'est grand par rapport à quoi? Par rapport à une grande église, c'est ça qui est grand. Par rapport à un français là mirobolant, c'est ça qui est grand. Par rapport à bajeep, c'est pas ça grand. Aza oyo lole attesté na Saint-Esprit. Mobali nanga aza na problème moko, mobali nanga na problème lokanga na ndima bangolo ya bato. Nayesa ebenga pasteur Mongu Ernest, mobali nanga abenga pasteur Mongu. Mobali nanga compliqué, bato batanga mingi na poto wana, donc cartésien boye. Amona ye, basali kaka premier contact, azonga bi non, c'est un petit et il parle pas bien. Nabi kolanda te. So adiki petit wana koparle bien français ya bien te, no toloba wana biso olobaka français na niveau na biso. Landa oyo monoko ezoloba na yo, maloba ezobima. Bien aimé, hein? Parce que mongo namoni vie compliqué, avance na biso, avance, solola na ye. Bien aimé, basolola, balanga te, azoya boye, abi nanga kende, balanga bango wana aute poto kaka alobi awa lelo normal fona va na ye nase, abi kende, aotikala olia soko ye mpo na pasteur Ernest Mongu, kende. Yango na bien aimé, nakotika occasion oyo te mpo napambola Nzambe mpe napambola mama Ester. Tobaka pasteur parce que mwasi na ye mama boya makambo ebele boye, mwasi oyo apesa eloko ya Nzambe nde omoni ye boye. Amen, amen. À côté d'un homme grand, nga alobaka derrière te, à côté d'un homme grand, il y a une grande dame. Donc lelo, bien aimé, quand on va honorer pasteur Mongu, comme on va honorer sur sa moitié, mwasi na ye, une femme humble. Mpo na nga po abino ozalaka ndenge nini? Grand-mère. Po boloba ete mpo nini? Mami. Amen, amen. Yango nayakaki na honore couple oyo, yango na ye biso tobika baeglise ya ntongo, totei, tosa baservice mpona kolonga. Soki koya bakote oyo ezalaka mwa pasi, mais soki toye awa bibi, toyei kohonore mosala ya Nzambe, tohonore couple na ye. Que Dieu vous bénisse. Donc Nzambe abakisela ye ebele ebele. Et puis yo moto oye awa, ne t'éloigne pas o, reste là, collé, cimenté là. Oh. Noki papa moko alobi awa, alobi azoprier ba Patrice, mais atia ye nganga. Frère, kende esika moko, vanda esika moko. Makambo na nganga eteke lelo ozali awa, lobi eza pa Mutombo, lobi eza pa Mokuna, lobi eza pa nini te. Yesu ayebisa bayekoli na ye: ne vous éloignez pas, restez sur place. So boye que Dieu est bon esika wana, mais vanda wana. Yo oza combien de prophète, hein? Omekameka tobolo tobolo soso. Lelo ozali awa, lobi ozali awa, lobi Mongo aza, Richard aza, Charles Princesse aza, Satan azali, oyo kuna azali, Mvota Manga azali, la jambe de Jésus okei, le pied okei. Bien-aimé, ne t'éloigne pas. Reste là, le Saint-Esprit écoute yo wana. Soyez bénis. Amen. Tobeteli Nzambe maboko bien. Alleluya. Na se naza na témoignage moko etikali me likolo. Bapapa na biso baza oyo mpe aza na témoignage ya mosali na Nzambe parmi les serviteurs de Dieu, bapasteur bakoki koleka aye kopesa témoignage. Tobeteli Nzambe maboko makasi. Alléluia. Namoni bato batémoigne, bayebi pasteur évangéliste Ernest 10 ans, plus de 10 ans, mais nga nayebi ye pas plus de 10 ans. Oyeba ye, je pense que 4 ans ou 3 ans, mais nayeba ye malamu nde bino boyebi ye te. Moi, je le connaissais par réputation d'abord, que c'est un pasteur orgueilleux, un pasteur oyo azalaka fermé. Là, à distance, ah, selon les réputations, très orgueilleux, fermé. Mais lorsque napusani pembeni na ye, toyebani et nabandi kovérifier ce que nabanda oyoka epa na ye, nayo constate que alai ne bongo te. Nayo kodécouvrir que ayaki mutu moko ouvert, asololaka. Et jusqu'à ce jour, donc eloko nyonso asalaka, azangisaka koyebisa ngai te. Donc na découvrir Ernest oyo na bandoko oyokela ye te, mais na découvrir un Ernest oyo aza ouvert, donc un Ernest oyo aza ouvert, coopératif. Amen. Donc ngai témoignage ngai apesa par rapport ya image. Que le Seigneur vous bénisse. Tobeteli Nzambe maboko ya bien. Baloba mabe na yo, kasi bakuta yo na yango. Alléluia, amen. L'homme de Dieu, témoignage. Ntango balhomme de Dieu bazopréparer batémoignage, tozolekisa papa na biso Robert Yepa alinga témoigner. Ntango azoleka liboso, tobeteli Nzambe maboko makasi. Alleluya. Nzambe apambola yo na mwana ndako, n'est-ce pas? Naza na mwa mosala moko na kosala baki no. Nzambe apermettre nakutaka témoignage, na témoigner comme ça, naki kolandela mosala. Naza mwana papa oyo bato nyonso bayebi. Je suis officier militaire oyo alongola ngai, nakoloba alongola ngai na mosala soda parce que akutanga na bangi. Amen. Akutanga na milangwa. Ntango azoluka aganye Robert, ezali na pasi, akotoki ngai na matinale, nafungwe, nazoya, nakoya te, nakangi porte, nalali. Ntango nabandi koya, ayebisi ngai: mosala na yo eza Bible, okovivre na Bible, okolia na Bible. Tobandi na ye avant Béni de Dieu ezala biso. Béni de Dieu ekuti biso. Mokolo Nzambe aoloba nkombo ya Béni de Dieu, mama mosakola azosakola, mbula ezobeta na Kwamutu 60. Ntango oza mabi, okobâtir temple na nkombo ya Béni de Dieu. Merci. Lelo nakoma mosali ya Nzambe parce que alobaka. Lelo tozali oyo tozali parce que toyokaka mongongo ya mosali ya Nzambe. Amen. Naza moko ya équipe ya Les Élus de Dieu, équipe ya délivrance. Tosala mosala ebele pembeni na ye. Kote nazali naosala mosala, babengaka ngai Petit Ernest. Jamais. Alors réveille-toi, mon ami. Et tout ce qui nous quitte chaque jour, laisse que cela nous serve de leçon. Car à chacun son jour, à chacun son tour. Peut-être demain sera ton tour. Alors réveille-toi et prépare ton âme. Car un jour. Oh. Eh, le temps passe, le jour s'envole, s'en va si vite sans laisser de traces. Eh, Comment faire pour l'arrêter? Car il nous amène vers le jour des départs. Yeah. Tous ces forts avant nous n'ont pu l'arrêter. Il s'en va sans arrêt, sans pitié. Ni nous laisse le temps de faire nos bagages, que de tout mener, mener, mener. Le temps passe, le jour s'envole, s'en va si vite sans laisser de traces. Laisser de traces, comment faire pour l'arrêter? Car il nous amène vers le jour de départ. Tous ces forts avant nous n'ont pu l'arrêter. Il s'en va sans arrêt, sans pitié. Ni nous laisse le temps de faire nos bagages et de tout amener. Il s'en va seul sans. Faut mieux perdre tout plutôt que de perdre son âme, perdre son âme. Eh, à quoi bon tout gagner, mais sera que vanité. Eh, à quoi bon tout gagner, perdre son âme si l'on est censé de tout laisser, moninga, eh, verser le sang de l'autre, demain sera le tour, tu seras seul comme dans un miroir. À quoi bon tout gagner, perdre son âme si l'on est censé de tout laisser, moninga, eh, verser le sang de l'autre, demain sera le tour, tu seras seul comme dans un miroir. Yeah. Où tu rendras compte devant le Seigneur toute ta vie sur terre. Après avoir tout gagné, l'on s'en va seul, sans rien amener. Moninga, eh, vaut mieux perdre tout plutôt que de perdre son âme. Eh, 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 yeah. À quoi bon tout gagner, demain sera que vanité. Vanité. Vaut mieux perdre tout plutôt que de perdre son âme, perdre son âme, perdre son âme. À quoi bon tout gagner, demain sera que vanité. Moninga, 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 tala tango ekoleka, moninga, moninga, tala bato bakokende. Okosala lolendo na mokili, okanisi mokili yango yayo, etala bato bakoleka. Ntango ekomema ngai, ntango ekomema, ntango ekotika moto te. Bakulutu bayakala basi bakende, moninga, tala ntango ekomema. Papi Charles Mombaya si akenda kala, po ntango, ntango eza komema. Ya Marie asi akenda ye, misa mongolo we, tala ntango ebemi ye. Papa de baba si akenda kala, ntango, ntango eza koleka. Ale moloto we asi akenda kala, po ntango we, po ntango eza koleka. Ata Mobutu Sese Seko Kuku Ngwendo wazabanga he asi akenda kala, ntango eza koleka. Mzee Laurent Désiré Kabila akenda kala, ntango eza koleka. Ntango ekotika moto te, ntango ebangaka mokolo te, liwa abangaka mokolo te, abangaka peleki te, abangaka moto ya mbongo te, ayokaka mpe mobola mawa te. Liwa etango ayaka amemaka moto nyonso, moto nyonso. Ntango ekoleka, lengela bomoi na yo epa na Yawe. Ai, ntango ekomema, lengela bomoi na yo, mokolo na yo ekoya, okokende ndenge nini? Aïe, le temps passe, ne s'arrête jamais. Le temps passe. Moninga, ninga, moninga, tala tango ekomema. Moninga, moninga, tala tango ekoleka. Hey, moninga, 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 tala tango ekomema. Moninga, moninga, tala tango ekomema, ntango ekotika moto te. Lengela, lengela bomoi na yo, tala bato bakokende, osala ndenge nini ye? Okotikala ebende te, okotikala ebende. Oh, le temps passe, ne s'arrête jamais. Le temps passe, ne pardonne jamais. Le temps passe, ne s'arrête jamais. Lengela bomoi. Mokili yango esalama se bakendaka, tala ntango ekoleka. Mokili yango esalama se bongo, ekolo nyonso bato bakoki. Nalela mpona nini? Nalela mpona nini? Ntango eza koleka. Ai, ai, ntango eza koleka. Ai, ai, ntango eza koleka. Le temps passe. Oh, Alvine Beya, tala ntango ekoleka, tala ntango ekoleka. Nabungisa bomo na nga mpo na nini? Bato bakokende, biloko nyonso ekoleka. Hey, nalelalela ntina nini? Natangisa makila, naboma bato mpo na nini? Soki nyonso ekoleka un jour, nabanga kufa mpo na nini? Soki naza putulu ya pamba, mokolo ezali nakoleka. Le temps passe.